Mbote, mbote pe boyei bolamu. Mbote pe boyei bolamu na emission na bino topupola topupola emission ya chaque jour oyo ekomela biso lokola bilei ya mokolo na mokolo. Merci na bino bato bolula HD la Congolaise TV. Mama Esperance Ebongo. La Congolaise, napesi yo mbote na mosika esika ozali. Kamata ya yo mbote. Sans oublier notre sponsor. Hein, oyo toko soutenir émission oyo eza toujours liboso. Piroson Pungu na niveau ya Marseille. Topesi yo mbote pamba te ozali moko ba révolutionnaire oyo olingaki ke mission oyo vraiment ezalaka emeka ko révolutionner mwa bato moke. Napesi mbote na ngai na bino. Bino mibali oyo bolingaka soki bokabwani na basi, basi esika bakei babonga te. Napesi bino mbote. Mibali oyo balingaka basi ba souffrir sima ya bokabwani. Alingi mwasi anyokoma kaka po ya beta tolo. Bomoni? Tango azalaki na nga ta ndenge azalaki. Tala siko ndenge akomi. Napesi bino mbote. Lelo tolingi tokabola na bino moke likambo oyo etali mibali oyo balingaka te basi babonga nsima ya bokabwani. Nani ayebisi yo ke vie ya mwasi oyo yo ozalaki na ye eza kaka yo? Ke yo soki oza na ye kaka nde azala malamu, soki akabwani na yo azala bien te? Charlène Mbadu, napesi yo mbote na mosika osika ozali. Fadili Kasi, napesi yo mbote. Mama Julienne, mama Mapasa, bayi mama sociale na niveau Afrique du Sud, napesi yo pe mbote. Kamata yo mbote. Zoe Kasanji, napesi yo mbote. Nani yango alobi ke soki ozalaki na mwana bato, yo okabwani na ye ya bongaka te? Azwa mobali ya bien te. Soki azwi mobali ya bien, azwi mobali aza na mosolo aleki yo, to aleki yo na kitoko, jalousie ekoti. Pourquoi? Mpo na nini? Mpo na nini? Mpo na nini tolingi bongo biso bana mibali? Biso mibali tolingi te basi bazala ya kobonga nsima ya kokabwana. Olika mwana bato akende kosouffrir mpo obeta tolo. Omoni ye ntango azalaki epai na ngai, tala lelo ndenge akomi. Mpo na nini te tokumisa mpe ah petit oyo mpenza ntango epai na ngai nako souffrir eh, mais sikoyo mpenza tani akomi ah petit azalaki kitoko te eh, tala sikoyo kitoko nini ebimi depuis akabwani na ngai. Mpo na nini tolobaka yango te? Mibali baboya basi oyo bakabwana na bango babonga, napesi bino mbote. Vie ya mwana bato eza na maboko na yo te. Mwana bato ntango mosusu dira ndenge bofandaki na ye eza kaka ya kobeta, eza kaka ya kolakisa bambanda, eza kaka ya kosala soki banini. Mi mwana bato akei soki abongi na ye, soki asi mobali ne ya bien ya yo nini? Jalousie ya nini? Mwana bato ake na ye azwi mobali ne aza na bozwi, osepela te mpo na nini? Okosepela te mpo na nini? Yo otikali, yo olingi obonga, yo ozwi mwasi obeta tolo, nazwi mwasi ya bien, nazwi petite moko adanze akutu na beauté koleka, mais ye mpe soki azwi mobali oyo aleki yo, mpo wana olingi te? Zuwa ya nini? Mibali baboya basi, baboya basi na bango babonga. Napesi bino mbote. Botika bana bato esika bazokende, bopesa bango mpe ba chance. Yo liga soki akei omoni ye akomi kolata bilamba moko ya bien te, beauté esili, akomi kosenga na nzela, ale yo bandi kobeta tolo. Pourquoi pas osambela mpe esika akei mpe abonga? Pourquoi pas esika akei opesa mpe chance abonga? Françoise Nguvale na niveau ya ba Luanda, bonne chance. Nga nalobi bonga, za malamu, za malamu, tika te mobali no aza malamu, tika te bozwi ezala, ofanda bien kitoko, olia malamu. Mibali oyo baboya basi oyo bakabwana na bango babonga, napesi bino lisusu mbote. Baya na ngai, motema mabe nini ekozala yo okabwani na mwana bato? Ntango mosusu mpe atikaki yo paske olingi kolakisa ye bambanda to olingi kobeta ye mingi, azozwa oyo aza nango posa te, akei na ye. Okokangele motema par rapport à quoi? Ofandi na mwana bato, ozolakisa ye te oyo akoki kozala nango lokola sentiment, surtout so azalaki na ndako ya libala. Yo wana patron, boss na babar, na baterrasse, bazoka partout, atikaki boye, asalaki boye, mais mwasi amona yango te, amona yango te. Sikoyo so bokabwani na bino, ake na ye, pesa ye chance. Totikali bandeko bayemba yango. Jalousie ya nini? Yo olingi abonga te mpo na nini? Mwana na yo, mwana bato, mwana na yo, tika ya bonga. Tete amerikane moyaya, napesi yo mbote. Mpo ani balingi te obonga? Mpo ani balingi te yo tete amerikane obala? Magi Gomoza, bon retour. Tika te mabala ya baoyo bakabwana na mibali oyo ba mitema mabe, mibali oyo balingaka te basi esika bake babonga. Ngai natombeli bino ba bonne chance. Tika te bobonga, tika te bozwa malamu. Yo mwana ye po aboya yo bonga. Mitema mabe, bokomi kotinda bato baluka ye bavie. Mwana bato azovivre nde nini? Soki oyoki kaka akóma na mwa motu moko boyebi aleki yo na position, motema ekomi duku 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 duku. Motema mabe mpo na nini? Abonga te mpo na nini? Azwa te mpo na nini? Mwana yango ya yo, mwana yango ya yo. Yo otikali malamu, ovivre lokola ndenge olingi, oza na bisengo na yo, ozwi chéri na yo moko boye, osepela, me olingi ye asepela te. Oti wapi? Ba mibali oyo baza baolanda nga na émission, bo baboyana na basi, balingi basi babonga te, nape bino mbote. Moko apenga mbote. Botika bana bato banzela na bango ezala bien. Kolinga mosusu tolinganaka, eza naka nzela Nzambe asalaki kaka tolingana mpo tocreye libota. Ntango mosusu na nzela na ye yo mpo kokobikisama. Soki relation etikali malamu, ntango mosusu na nzela na ye okoki kobikisama. Papa abotanga bandaki koyebisanga eloko mo: mwana na ngai, yeba na vie na yo eza na biloko oyo okoki kosala nango maseki te. Soki nakobosana, me ndambo etikala nga na moto ezali abi mwasi basalaka na ye maseki te, mpo soki mwasi alobi adétruire vie na mobimba te, okokufa. Odétruire esika nyonso ozoleka. Soki alobi otyo bakale, surtout so aza kitoko, esili, otika lobonga te na vie. Alors tolukaka problème te na basi. So okabwani na mwana mwasi, luka bokabwanaka malamu. Ya mibale, alobi na ngai: mwana na ngai, basakanaka na moto alambelaka yo te, oyo tobenga bacuisinier. Keba, soki oyebi kotraiter ye te, mbele yo na ndako na mobimba bokosila na eloko ya moke kaka ya pamba kotia na nzungu. Ya misato, alobi na ngai: basakanaka na sentinelle te, mpo ye ayebi ngongo bimi na ngongo kokota, akoki koteka yo na babandi. Tobosana te. Ya minei, alobela ngai: kosakanaka na chauffeur te, mpo akoki kobima na mituka, bwaki, atiki mpe okwei na libulu, ainsi de suite. C'est-à-dire que mwasi basakanaka na ye te. Papa, so okabwani na mwana bato ya mwasi, kolinga kutu te, ezala na ndenge mabe, surtout ye so ake na kanda, yo luka nde obongisa. Yo nde luka obongisa ke relation wana etikala toujours bien. Yo oza nzambe na ye te, yo oza moboti na ye te. Pourquoi yo olingi te abonga esika akei? Pourquoi tolingaka te basi oyo tokabwani na bango babonga esika bakei? Ma sœur Chantal Mashaka, zala na yo, zala na yo, zalaka kaka. Mireille Tisato leki na ngai, nalobi zala kaka yo, obonga, ozala bien, ozwa mobala bien. Mpo na nini biso mibali tolingi te basi oyo tokabwani na bango esika bake babonga? Totikela bango nzela babonga ko. Akoki kobonga mpe azwi bien mpe asungi yo. Tobebisaka relation te na basi, fo koyeba. Babebisaka relation te na mwana mwasi mpo akoki kofungolela ba opportunité ebele. Ba opportunité ebele ekoki kofungwama. Mais yo moko soki olingi na yo te, olingi bon vie na yo ebeba, ebebi nango. Mbote na nga na bino bana Union Kantiati, bana DSP, bana basukola na miliki, bana ngomba, bana bakola na education ya kitoko, bana bayebi koma kozala na bato, bayebi savoir vivre, bayebi kokabola, bayebi kosalisana. Napesi bino mbote. Kasi soki boza na comportement ya boye, nasengi na bino mpe totika. Mauvais Popol, napesi yo mbote. Papi Bakamba, mon vieux, napesi yo mbote. Mon vieux Louison, mbote. To changer bizaleli, toyeba ndenge ya kozala. To changer bizaleli na biso. Mwana mwasi oyo tomonaka, mwana mwasi bakoko kutu balobaka, balobi ntango mobali yo olali mpo Nzambe akela mwasi, lisolo oyo Nzambe asola na mwasi yo oyebi lisolo oyo Nzambe asola na mwasi yo oyebi yango. Salut à toi ma grande sœur Mami Bosali. Napesi yo mbote, pourquoi pas à toi Mireille Sigwa et à ma petite Mimi Mangoto, Aneta Mangoto, Nadine Mangoto, Espe Mangoto. Je vous salue. Tika te Nzambe azala likolo na bino. Et pourquoi pas vous mes nièces. Là je vois Linda Munamwa. Napesi yo ba bonne chance. Merveille Muganza, Melodie Muganza, babino nyonso. Abigail, Noela, ba bonne chance. Tika te Nzambe apesa bino mibali ya bien. Bokutana mibali te oyo baza mitema mabe. Bokutana mibali ya chance, mibali bakolinga bozala toujours bien. Et à vous mes cousines de la grande famille Mboulé, mes cousines, bisika nyonso bozali, bokutana mibali ya bien oyo mitu esalaka. Yebaka deja koyeba kopona mobali ntango nano okoti ndako ya libala te. Yebaka deja kopona mobali ntango olingi olinga ye. Bayebaka mutu yambo olinga. Okutani na moto na balabala, malamu ndeko nayoki. Luka oyeba ye ezaleli ne ndenge azalaka yambo tondima ovivre na ye. Po te lobi ekoyela yo ngambo, okoluka obenga tobanda kolobela yo. Merci à toi eh, oyo oluka kozwa chance ya kofanda na mobali lokola biso boye. Rit Pederot Inès Sangolo, zala kimia esika ozali. Salut à toi HD la Congolaise, Espérance Ebongo. Napesi yo mbote na mosika esika ozali. Oyo ezali bilei ya lelo, nakoki kokata te sans que naloba vraiment félicitations à mon frère Mbonde Chic Norris oyo awuti kobala lelo. Leta yebi ye lelo. Mbonde Chic Norris, na souhaite yo vraiment ba félicitations na ngai, ba bonne chance et nalobi bienvenue na lingomba ya biso ba marié na état civil. Nayebi ke ba samedi ezoya okomona pe Nzambe olakisa ye mwasi na yo. Salut à toi mon ami, le grand légende Bovik Fomba Katai, mbote na yo na mosika esika ozali. Salut à toi mon vieux Dej Derrick Amane, motema Marie Claire Yanganda, vieux napesi yo mbote, zalaka yo, peselanga bana nyonso mbote. Le champion Mike Konzo, napesi yo mbote. Tony le Prince, Tony Banga, napesi yo mbote esika ozali. Mon vieux maître Innocent Mashaka, zwa yo mbote. Edi Mashaka, napesi yo mbote. Monde Mashaka, napesi yo mbote. Papi Mbangi, napesi mpe yo lelo mbote. Napesi yo mpe lelo mbote. Ha? Zwa mpe yo mbote. Oh là là, oh là là, mon vieux Zacharie Minga Mangoto, zwa yo mbote. Impact Kitenge, le champion na niveau ba États-Unis. Motema Nadine Bibi, napesa mbote te mpo nazwa zero. Mbote na ngai na basali nyonso na esika oyo bapesa nga mpona kosalaka ba émission na Impact, napesi bino mbote. Quant à moi et à mon équipe technique, tolobi na bino bye.